Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Matondo na école au Congo démocratique n'Afrique appelle mon kin mobile manabino banso batubola na ka magazine proche de quinoa Kin Live basango na mokuse yango yo vice premier ministre ya défense nationale l'école au Congo RDC Jean-Pierre Bemba Gombo comme samedi oyo na ville ya Kisangani pona mission évaluation azali ko sala na bituka école au Congo démocratique wapi na bokomi na ye asololi na gouverneur ya Chopo Madeline Nikomba et ya Kokoba na mosala na camp ya entraînement militaire lieutenant général Bauma ya Kisangani assassinat ya Chérubin. Aucune autopsie, il y a ministre, il y a transport, il y a le Congo démocratique, et bien il y a le Salema, parce qu'il y a le contrôle de la ville de Kinshasa, et quand il y a des Afriques qui ont été mis, il y a le Caliboson, il y a le Kotali, il y a le Mansotokoutan qui ont été mis en place. Je suis encore là, il y a beaucoup de Tolobi, Kin Live, un magazine proche de Kin. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ba tata ba mama bana Kinshasa mbote pe matondi ya koyeba te bozali ebele liboso betalo pona kolanda basango na nzela magazine proche Kinoa Kin Live édition lele kofungwama na bilili oyo. Le 2 août, il y a un école Congo démocratique qui est Kokundola. Mokolo, il y a génocide congolais, une journée nationale, il y a génocide congolais, Mokondiamboka Félix Tshisekedi Tshilombo, il y a décrété dans le 107e conseil de ministres à Kambaki, la cité de l'Union africaine. Na cité ya Union africaine nde tata mokonzi ya école Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akambaki 107e conseil de ministres ou elengela makina présentiel manso ebanaki na souhait d'anniversaire ya mokonzi ya mboka pe ya ba membres nyonso ya gouvernement na Jean-Michel Samalokonde premier ministre ou azalaki kokundula mokolo ya mbotama na ye mercredi 4 août 2023 na sima balekanaki na traitement pe kosolola na mambi matali etamboli ya makambo na école Congo RDC. Liboso na bango banso mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo alobelaki journée nationale ya génocide congolais oyo ezalaki commémoré le 2 août 2023 oyo pe ezali lolenge bayi Congo démocratique bakobanda kokanisa population congolaise victime ya misala mabe ya batomboki pe kufa ya bayi banso babundaka na tina ya kozongisa kimia na yango na ekotinaye ya garant de la nation. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo atalisi ete Ayebi na ko décrété le 2 août ya mobu nyonso na RDC mokolo ya génocide topé journée nationale ya génocide pe génocide kaka na libako ya conseil de ministres oyo tata mokondi ya école Congo RDC ayebaki na ko pesa longonia na mbula matadi na bokasi bayebi na ko talisa na tina ya kolonga bolengi la miya malamu ya 9e jeu ya francophonie oyebi penza na ko honorer école Congo RDC na miso ya molongo mobimba na ngambu ya premier ministre Jean-Michel Samalokonde Kenge atalise kete réussite ya organisation ya bajeu ya francophonie o ezali kolandisama na volonté ya mokonzi ya mboka pe ba instruction nyonso azaki kopesa na mbula matadi pe suivi azaki kosala ya misala na ba site ya botongami pe ya réhabilitation ya ba infrastructure kasi mbula matadi ekokanga maboko te pe komi pesa na bokokisami ya ba projet nyonso ndakisa botongami ya ba stade pe ba centre sportif omnisport na 26 provinces école Congo démocratique bibaité mokonzi ya mboka azangite kosenga bokasi na mbula matadi pona kopesa makoki esengeli na ba FRDC ya kosala face na banguna ya école Congo démocratique na est pe lisusu baeba na kosala manso pona ko stabiliser taux de change na marché tolobi tibokoyoka nalobaki yango na ebandeli vice premier ministre ya intérieur Nalobaki yango na ebandeli vice premier ministre ya défense nationale ya école Congo démocratique Jean-Pierre Bemba Gombo comme samedi oyo na ville ya Kisangani wapi na bokomi na ya sololi na gouverneur ya etuka ya Chopo Madeline Nikomba pe akoyeba na kokoba na mosala na camp d'entraînement ya lieutenant général Bauma ya Kisangani. Na climat ya kitoko nde vice premier ministre ya défense nationale pe ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo asili kokita samedi 5 août 2023 oyo na aéroport ya Kisangani na etuka ya Chopo. Sima ya ba honneur militaire, patron ya défense nationale wazali ko tambula elongo na homologue na ye ya Kenya Aden Baridual asolola kingonga moke na gouverneur ya Chopo Madeline Kikomba atako déclaration mokote salemi liboso ya ba panzi sango kolongwa aéroport Jean-Pierre Bemba Gombo elongo na délégation na ye Mobimba bakumba maki na camp général Bauma wapi Ayangani na commandant ya 3e zone ya défense, pe commandant ya centre d'instruction, lieutenant général Bauma.
Mobembo ya vice-premier ministre ya défense nationale pe ancien combattant ezali na cadre ya kolandela bokobi ya misala ya mapinga na eteni wana ekolo Congo démocratique tolobi tiboko yoka. Mission d'observation électorale ya Syncope SSC ba yebi na kosinga kosala audit ya fichier électoral na boyoka nina seni oyo yebi na kozwa appui ya Martin Fayulu Madidi. Nanzela a déclaration Salemaki vendredi, mission d'observation électorale Senko SSC était ce qui posa na ye yako sala audit citoyen affiché électoral. Pambate, audit Salemaki, kino lelo, et monana ete ezala indépendant peu transparente, po e Salemaki na organisme international indépendant te, moe Senko SSC, et kobi na kotali sa ete, audit balingi ko sala, et ko salema na lisungi ya seni yemoko, pe ba pesi makanisi, na méthodologie tolo lenge bakosale la yango échantillon bakosale la esengali euta na ba ite ya seni na boyoka ni na ba ya mission d'observation électorale échantillon ya yambo ekosunga pona vérification na terrain pona koyeba batu o bazali na base de données ya seni soki ekokani na oyo bazui na terrain etenya mibale babongisi ko collecter échantillon mususu ya batu oyo bakozala na échantillon liboso te pona vérification ya base de données ya seni pe rapport ekobimana musala wana ekopesa mana seni likanisi ya mission d'observation électorale Senko SSC e yambami malamu na mokonzi ya ICD Martin Fayulu Madidi boeba ete likambu ya audit externe ya fichier électoral seni ayanola deja kolobaka ete ezali exigence légale te kasi basalaki yango po ekomamaki na manaka na bango ya musala tolobi tibukoyoka. Assassinat ya Chérubin Okende, autopsie ya ministre ya Kalaya Transport yeko le Congo démocratique et puis na ko salema pona ko yeba ba auteur ya crime wana et salemi na hôpital. Likambo o ezelama kitango mulai esli ko salama. Autopsie pona ko yeba ba auteur ya assassinat ya Chérubin Okende, porte-parole ya Ngomba Politique Ensemble pour la République, pe ministre ya Kalaya Transport yeko le RDC esli ko salama jeudi 3 août 2023, opération ya autopsie nae et salami na bozali sami ya ba expert to ba médecin légiste yeko le Belgique, Afrique du Sud, ba médecin légiste onisien pe ba médecin légiste yeko le Congo démocratique oliboso ba membre ya famille nae na o etali rapport ya maima moni sami na nzela ya autopsie wana kaka ba médecin oyo ba komami na tableau ya ordre yeko le RDC nde ba koyeba na ko signer rapport nzoka bozali sami ya ba expert ya libanda e komoni sama na nzela ya rapport oyo ba ko signer individuellement etali si maître Laurent Onyemba avocat ya famille Okende oyo atali si lisusu ete ba sengeli kozala vigilant pona kolandela ba rapport ya bangambo nyonso ezala ya ba expert congolais to ya libanda pona koyeba bosolo na o etali assassinat ya Chérubin Okende bwa pe bo simba ete ezali le 13 juillet 2023 na bangonga ya tongo nde nzoto ya ministre ya kala ya transport ekolo RDCP porte-parole ya Ngomba Politique Ensemble pour la République Chérubin Okende ezalaki retrouvé ya kokufa na kati ya mutuka na emoko na balabala poalo ne Ngomba Mokonzi Kinshasa eliki ezali ete pone komona na kolandisa mana assassinat na ye pe ba auteur ya crime oyo bakotia mama boko tolobi tiboko yoka. Nangambu ya Assemblée nationale boyeba ete mabungu sami ya 9e jeu ya francophonie président ya Assemblée parlementaire francophone Francis Brown na pesi longonya na ba organisateur pona réussite ya mululu oyebi na kosangisa bilenge ya bikolo oyo balobaka lokota français. Na cabinet na ye ya palais du peuple na commune ya Lingwala, mukonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko ya Poanga ayambaki président ya Assemblée parlementaire francophone APF na Mukuse, Francis Drouin, pe délégation ya parti communiste chinois, ba bianga minaye ya ba chinois, ba yaki kote sa ete ba lingi ko kembi sa boyo kanito coopération na ba parti politique yeko le Congo démocratique na suka masolo, délégation chinoise et salaki déclaration te liboso ya ba panzisango. Kasinangambu ya président ya APF Francis Drouin apesaki longonia na bokasi salemi pona malenge la miabage ya francophonie na Kinshasa. Je salue les efforts et la réussite des jeux de la francophonie et je suis jeune président comme vous pouvez voir, j'ose croire que les jeux de la francophonie donnent de l'espoir aux populations et je tiens encore une fois à dire félicitations à tous les organisateurs, organisatrices qui ont œuvré et qui ont fait les Jeux de la Francophonie un succès. Nakoyoka, président ya APF, andimakite komona ambiance kitoko na mumekano ya judo.
na likambote li insécurité na Eseko le Congo démocratique, Francis Drouin, aloba ki ete, esengeli koto sa intégrité à mabele ya bikolo, pe abenga ki biteni nyo sona dialogue Thomas Solo. On va toujours favoriser le dialogue, je pense aux pères, aux filles, aux mères, aux frères, aux sœurs qui malheureusement perdent leur vie dans ces conflits. Et je tiens encore une fois à dire qu'il faut favoriser le dialogue pour s'assurer qu'on mette fin à ce conflit. Bouyba Ete, Nabokutani Oyo, premier vice-président de l'Assemblée nationale André Mbatapé Azalaki, Tolobi, Tibukoyoka. 9e jour à Francophonie Kinshasa 2023 et Zali Moko Yabajé ou Elengelami, Malamou na infrastructure, ya qualité ou Pézali, na barricore et Talisi, Zéina Mino Azali, directrice, ya comité international Yabajé, ya Francophonie, na Libako, ya briefing, ministre de la communication P Média, Patrick Mouya Katemwe, Alengelaki na Académie de Beaux-Arts Nengwa Mokondi Kinshasa. Liboso ya Papandisango, Nengwa Mokondi Kinshasa, nde ministre de la communication P Média, ya Ecole Congo démocratique, Patrick Mouya Katemwe. Mwe akambaki briefing ya motuya o etalaki evaluation ya bolengilami ya 9e edition ya ba jeu ya francophonie Kinshasa 2023 o elengilama kina Académie des Beaux-Arts Molobeli ya mulamataji azalaki elongo na directeur national ya comité national ya organisation ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 Isidore Kwanjangembo pe directrice ya comité international ya ba jeu ya francophonie Zeina Mina pour la ministre ya communication Patrick Mouyaya atalisa ki ete organisation ya malamu oyo ya ba jeu ya francophonie ezali mboma ya volonté ya kokamba ya malamu ya mkondi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo azalaki déterminé elongo na mbula matadi ya Ecole Congo démocratique Kasipe ya organisation internationale ya francophonie pe ya comité international ya ba jeu ya francophonie oyo bakobaki na kosala RDC confiance ya kozala pays hôte Nangambo ya Zeina Mina directrice ya comité international ya bajou ya francophonie aibaki na kotombela mokako soa RDC kolandisama na organisation ya malamu ya 9e jour ya francophonie oyo pona ye ezali miracle congolais oyo ya yokaka pe asili komona yango na misu akobaki pona kotalisa ete 9e edition ya bajou ya francophonie ezali pe ya ba record pambate ba record oyo eumela elongo kate ndakisa na discipline ya athlétisme na épreuve ya 200 mètres oyo esimbamaki na athlète ya France Marie-José Perec asalaka 22 secondes 60 tiers na ba jeu ya Rabat 1989 et yebi na kozala battu na ivoirienne Jessica Bagbia oyo asali 22 secondes 43 tiers mbuma ya préparation pe ya ba installation malonga oyebi na ko faciliter musala ya ba athlète Zeina Mina a succéki na koloba été réussite ya makasi ya ba jeu ya francophonie o ezali susu na public o bazo zanga te na ba site nyonso ba jeu ezali kolengelama pe ezali record boye ba ete Isidore Kwanjangembo directeur national ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 abeta ki sete pona ko rassurer ete sima ya ba jeu oyo ba kokoba na suivi pe préparation ya ba athlète na ba discipline nyonso po ete na ba édition ezali koya Ecole Congo démocratique Eyeba na kolonga lisusu ba medaille koleka oyo elengelami nengo wa mokonzi Kinshasa tulubi tibokuyoka Kin Live magazine proche de kinoa Kin Live la vie ya kin Teni ya sika ya komba ya mapinga Ecole Congo démocratique et cela ki kotalisa mana mpoasa liboso ya ba panzi sango uta kan colonel Kokolo na général major Kipongo sous chef d'état-major général chargé à logistique na état-major général ya FARDC sokoto ya sika oyo ekopesama na mapinga ya première pe deuxième zone ya défense awa na ngumba mokonzi Kinshasa na koyoka général major Kipongo oyo ekopesama la bayebazali na ligne de front ezali teni mususu une nouvelle tenue que les forces armées démocratiques du Congo vient acquérir pour doter tous les militaires de la ville de Kinshasa, en principe de la première zone et deuxième zone de défense. Pour les militaires qui sont en opération, il y a une autre tenue qui est déjà en circulation à l'est du pays. Mais pour la première et la deuxième zone de défense, voici la tenue qui a été adoptée. Comme ça, nous aurons une distinction entre les gens qui sont en opération, les militaires en opération et les militaires en défense. Bien sûr, il y aura une distinction. En voyant de loin, vous verrez que c'est la même tenue. Mais en vous approchant, vous verrez qu'il y a une grande distinction entre la force aérienne et la force navale. Et la force terrestre, évidemment. Donc, toutes ces tenues représentent
les différentes forces. On va voir un militaire de la force navale à partir de son béret et à partir de la tenue. On va voir le militaire de la force aérienne à partir de son béret et la tenue. La même chose pour la force navale. Tenue Oyo ya combat et Bakisami na Oyo Pesama déjà na Mapinga ya 3e zone ya défense. Tolobi Tibokoyoka. Balabala Kinshasa est dans le quartier Bumba, dans la commune Yangalie, mais il y a Kobeba Makasi, dans le triangle de Vercus, pour taper Kobima. Il y a Kino, qui a été dans la capitale du Congo démocratique, et il y a encore sur Makasi, et il y a Mbela, dans le Kondi, et le Congo démocratique, il y a copé sa solution, pour battre Bazali Kotambola, dans le Lengue Sengelite. Koko tapé ko bima ya bandeko babika kana quartier Bumba na commune Angalie me commune na Pasi pambate avenue Kinshasa oesunga ka bango ya ko bima ipen ya mbona bango ko kiende bipani yoso balingi pona ko vaki na ba occupation na bango e commune mwa kokoso ko landisa mana zelo o ebimi e belé na avenue wana ko banda na tronçon ya triangle ya Vercus mituka to ba moto ezo ko kalisus ko leka esika wana telo kola na kala ezo kanga mana zelo tango nyoso kaka ndenge bozali ko mona Eza la mituka ya minene to ya mikie nyo sezo kangama ba moto kutu kolobate Eza de kuka la te hawa zemu eza la kate Eza tango ba chinois ba zo sala zela tango ba longoli ma pedo eza la kale kolo neze le kumi hawa po Eza na zelu te fale ba sala zela ya sima ya revolution Isu ba moto na mitu ba nuko mwole kakolo Zee bango ba sala hawa me bango ba mwole o sala zela wana Zelo ndenge za boye de kui chinois aya atimola ki ya kukompakte akenda Ayaka na yeka soka mwoni ke babene na ye kangami wana akoye kwa lungo la babene na ye. Onga na zo senga bako interveni kwa population zo soufri. Toke deja ba enko, bato bazo soufri. Yo mwoko mi mwoni yaka nemi tuke so kangama. Bato bazo tamwola makolo na poko mwoye ke na tongo de mwoye sate bato bazo. Bwe babibo simba ete, avene Kinshasa, ezali balabala kaka moko, pe ya mwenene, we sunga ka population ya sangamama na kartye Bumba, ya kosala ba deplasmon. Solution ya malamu pona kobima pe kokota ya batu ya coin oyo ne le komisala ya botongi nzela ezali kosalama na ngambo ya bakonzi e kozali kambo ya malamu penza tolobi tibokoyoka Totika la kaka na mambi matali délabrement ya ba nzela ebele na ngomo konzi Kinshasa pona kobisa na bino ete bakino babika kana commune ya kisenso mingi penza ba ebasela ka route d'état bazali kosenga intervention ya bakonzi ya mboka pamba te kobeba ya nzela oyo ezali kopesa bango kokoso makasi ya kotambola Nyon swezali kotambola malamu te pe kobika ya bato ekomi na kokoso ezali maloba ya population ya quartier mission na commune ya Kisenso kolantama eta mabe ya nzela ya deta kaka ndenge bozali komona nzela oyo ezali susu praticable te nzoka yango nde esungaka bana ba mama pe batata ya Kisenso babima pe bakota kas na koyoka bango koloba société moko ekitaka awa pona kosala misala kas lokola basilisa kate conséquence ndela ekomi mabulu koleka na awa ekomi na kokoso kutu batalisi ete likolo eta mabe ya nzela oyo na batrajet ya mikuse ekoma kokute bango talo biso koto nzela pas nzela na biso kudezaka nango bien andoki wana zo bauta ka kotini ba yeko baby sina biso nzela nyoso tala nde to koma na pas nde tala mituka ndenge zo ndeke pas nzela poussière leki ndong moye kutezati ba ya ba banda ko sala nzela na ndenge to kamwa ba zo nzela ba sundola ba kenda na bango soki pe ba kenda wapi soki pe ba koma wapi to yebite ndenge Flamatique la kanzela na biso bango baya baboma babuka sikoyo ba batrace na bango wana oyo bango batikala ko sala ndenge batikala ko timola mbula tangweye ale e bandi ko buka mai wana sikoyo zo lana ndenge bango batimola kibongo e bandi ko buka tala ba mabengi ndenge esalemi na ko isa bakanza mboka beba yo kanga pina malamu Batele na biso likamanzela oh likamanzela ba bandaki bien basuki sikuna est-ce que eza malamu bakoya bakosi kosi biso na ba polo na ba nini to basa bongo bakimi ye mukonza mboka ye atele na biso likamo ya nzela biso nzana biso eza ki boyete ba ende ko boma susu nzana biso bien Kota la mutuya ya nzela oyo pona population ya Kisenso ekozala malamu soki bakonzi ya ville ba relance misala ya bobongisi nzela oyo pona kosunga population ya Kisenso babika na kimia tolobi tibokoyoka
Complexe scolaire Maman Pembe Zomi na commune qui s'est fondé du coup pour l'inscription yabana kobanda na maternelle primaire pe humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo welisambango pa mate inscription ezali ya ofeli Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Maman Pemba école moderne oyo etongama na ba norme ya standard international Et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite, c'est-à-dire ya ofele, okofu tata lumeyate, mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée locaux la maternelle, primaire, enseignement de base, pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Maman Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wana te complexe scolaire Maman Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour na formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungu oyote tozali na atelier ya coupe couture mécanique générale électricité générale maçonnerie électronique pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie Papa, maman, kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwa na koti kelasi. Yasika ezali ete, kaka na inscription, journal de classe, cahier ya communication, insigne pe un mètre ya tissi blanc pour na maternelle pe primaire, ezo pe sama ya ofele, don signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Maman Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batando, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Maman Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Ozali na bokono ya minu pe ya misu solution sezwa mauta kala na bokasi ya fondation Oila o memela bino centre hospitalier Sainte-Marie médicale na 15000 francs ya pambozio ya no ya malamu. C'est fini inaisha imene kwajik c'est-à-dire sili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso ba materiel ya generation ya sika po na kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte-Marie médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie po na kobikisa bokono ya miso ata o balembana na ba materiel moderne oyo ba soins ezeli ko pesa malokola kaka ozeli na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette Yaba kalite nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision yaba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement yaba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa la kaba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami et siluanate mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval pasi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali Minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko sala makitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwajik esili tolobi tibokoyoka Tour du monde service, ils allaient copier sa visa na bref délai na baiban sobalingi, kokende Canada, États-Unis, Europe, pe bipai na bipai. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC Mobimba bofungula mato ibo yoka. Ya sika eye, na agence ya voyage Tour du monde service TMS na mukuse. Soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu.
visa ya sûr ezali kopesa mana facilité na TMS oyo ebongiseli bino ba service lokola assistance pe démarche visa, prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moyi ba kino na ba kinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali ko voyager na facilité. Papa, maman, dès que moi si pe mobali au sala ba démarche pe olemba ka se simba kate qui m'a mis en agence de voyage Tour du Monde Service, dans le monde de visa, et au cas de l'Ibé, il y a un voyage. On a fait le Canada, on a vu le visa à 5 ans. Dans la Titani, on a la place à Malam de la TMS. TMS est là, on va me relever sur la Congolais. Dans TMS, promotion pe ezali kasi ya ngonga moke pona bino ba ebolingi visa ya études na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezo pesa mana $1,200 ya pamba visa touristique na $1,100 ya boule kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozu visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezo mina numéro 5151 ya balabala Kasavubu na quartier Matonge commune ya Kalamu. Référence Carrefour des jeunes na TMS visa ezo pesa malokola na film ya boyizalate TMS mosungi ya ba congolais tolobi si bokuyoka londe bulo ibanga communiqué. Madame Cécile Bosombo Wetchi a été portée disparue août vendredi 4 août 2023 Nangonga ya midi awa nengo mokonzi Kinshasa à l'attaque robe ya blé bic ya Yamado moto nyonso a komona ye akoki kobenga na numéro 081 95 85 920 topé na 089 45 70 865. Boko bakolanda magazine King Live na communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Trésor Katehe azali na mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe bayebani na ye liwa ya mwana na ye ya mwasi Suzanne Katehe oyo azali élève na lycée Siama ya Kikwit pe awei na age ya 12 ans azungisaki molimo le 31 juillet 2023 kolandisama na maladie ya ngonga moke awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Programme ya matanga epesami boye dimanche 6 août 2023 veille mortuaire ekosalema na numéro 66 ya balabala Bwangongo na quartier Kingabwa commune limité pe lundi 7 août 2023 bokundami ekosalema na cimetière ya Siforko lié bisilié epesami na motonyo so tika ete molimo na ye epe manakimia. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinoa, il y a mon collègue Suki Awa, Tony Bino Botondi, la combo ya Fabrice et Benoît Zakina Sima Kamera, Pena Combo ya équipe Mobimba ya rédaction, il y a magazine proche de Kinoa, King Live, Pena Bokamami, ya coordonnateur Kadhafi, Boumoudi, Kassia Mototo, Kabwana Bino Penza, Tika Totombe, la Motama et Lamou, na ingénieur Emmanuel Nkoba, Oazali Kosoufli, Boujim, encore de plus, na bon moyen équipe Mobimba ya magazine proche de Kinoa, King Live, Tombe Lyon, Motama et Lamou, ingénieur Emmanuel Nkoba, Nanabino Tokutani, Lobina Basango Sika. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à Kin.